Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que Alobi Congo Promo defa te, bolandaka Congo Promo mpo ezoloba verite. Balobi avec Congo Promo, it's not the same, c'est pas pareil. Raf Gendo, check check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogar. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah! Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact, plus 447 9 3 9 2 8 2 8 1 3 et appelez-nous pour Kinshasa, plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction, ata na mbongo moke, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles na kotinda bacolis na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa colis ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi, plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelu Atlantic Shipping ya boye, bazwi wapi? So, Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, y a rien en face. Congo Promo, Rafingindu nde. Merci, naza mpenza fier na Congo Promo. Eza site oyo mpenza no number one, donc site oyo mpenza ya baintellectuel. Boss Raf Ngindu, en tout cas, napesi vraiment bambote. Raf Ngindu, le pesanteur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus Watanabe boss là. Charge ya corps wana ya maître Richard. Famille. Ya Bercy. Non, oui, famille ya Bercy en tout cas, to remercier bango. En tout cas, dédommager pe famille wana. Toke malem bakuna nanu mutu nanu les deux familles bakosolola. Bayebani, ba camarades bayebani très bien. Mais nga souci nanga d'abord c'est des artistes. Ndenge nazokende makala oyo tokende kotala ndeko na biso. Mais soki makala yango susu na ekuta bato ebele bande ndeko Eliezer mpe aza Eliezer mpe kuna na kati ya makala. Donc te ye faut opesa omemaka chemise moko wana kitoko opesa ndeko Eliezer. Ah, en tout cas bon, ça va en tout cas. Mo Eliezer mutu na biso vraiment que tokio moke mambo ya Bessi mwana. Eliezer vraiment que nakopesa ya courage vraiment que oyo ekwei elingi olakisa comment le pays ezokotambola vraiment que naza indigné hein. Tomoni yo mpe oye kaka nde ezalaka kovisite vieux na biso Chaka Congo, je sais pas eza problème nini, surtout bandeko baolanda biso bakokoyeba. Bon, merci ya liboso na pesi bino na merci na ndenge boyambi ngai. Eza pe brusquement bon nayaki nakuta na vieux Chaka Congo oyo azali artiste ya danger oyo alobelaka makambo ya peuple surtout mingi ya ba artiste et puis makambo ebele ebele. Et naza sûr que boyebi mama Marie Louise oyo Wendo ayemba no boyebi ye bato ebele bakanisaka akufa mais nzoka nde azali en vie, azali en vie mais avec beaucoup de difficultés. Avandi sikawa na hospice Bolingo Kiwanuka na Kingabwa Madrandel. Alors soutien eza te, mama wana boyebi ndenge nini azalaki célèbre na mboka na biso, mais vraiment azali délaissé, vraiment abandonné. On a pesi mama Bénédicte Dessart, évangéliste Patrick Oyitila, papa Gilles Max Massia. Papa Mosengo, pona bolingo koswana wana eza na tina moko te. Moni ke soki bandeko na biso bazaka na esprit ya kala wana koswanaka soit babendaka ata mosusu ba base eza kitoko te. Ce sont des responsables. Il faut quand même makambo mosusu totiaka na neti botala bato kwa biso bazalaki koswana totika nini, mais en tout cas napesa bandeko na biso wana ba père des enfants bapesa bana exemple eza kitoko te ke tout le temps baswanaka eza kitoko te. En tout cas vraiment nga na opesaka ke faute na ba bino ya presse surtout bino bato internet bolingi ko bato baswana bafingaka po babongasaka ba vie eza kitoko te, mais ce sont des frères. En tout cas, zango kitoko te. Et est-ce que vous ne pensez pas que un jour, et ça fait parmi ba projets d'avenir, il y a artiste à danger, ndo uto loba tout à l'heure là que guitare, il y a papa, non, il y a Franco et Kena Brazzaville. Bon, comme ça, la moi loko moko boete, et ça cadre kake net ba bilamba Pepe Kallé, bazo exposant wana, ba guitare wana, il y a papa Lutumba Simaro. Honnête ba bilamba tout ba artiste na biso ba lataka bo exposant honnête na moi salle moko ya exposition pona eza lokwa lieu moi tourisme pona bande ko so libana mboka. Idée wana nous avons déjà pourtant zo bilamba Pepe Kallé, c'était ça l'idée, mais il faut des moyens. Yango moni que soki l'état congolais comprenaka vision na ngai, on devrait trouver beaucoup de pistes de solutions dans makambo ya sans danger. Mais nayebi que avec Dieu, tout se décourager te. Mususu kokamwa kaka pas ça Congo yo lela lela mingi yaka boy o lela nini boy. Non, laissons le temps au temps. Avec Dieu nous vaincrons. Avec Dieu nous vaincrons. Tout ça, nous sommes bons de dire. Vieux Chaka Congo, Vieux Chaka Congo, bonjour. Oh. Merci Mais yo, partout na kokuta kai waka. Mon vieux, oye ko yaka koto. Eh, naka basi akoli mona kutu. Oh, union européenne, awa ka bilongo original hein. Nga pe na yo luka nga mwa ba fond de teint na nga, ba parfum. Tala nde eza na biloko ebele awa na Union européenne. Ouais, mais ça mona mputu. Donc na comprendre te oza surprise tellement nga pe natambolaka na nga complet. Donc merci beaucoup déjà na bandeko nyonso bozolanda biso bomoni namoni mpe vieux na nga moko vraiment ya kati ya masolo vieux Chaka Congo. Papa. Nina. Nga nazali agent JD Service. Koli na bino ekomaki epa na biso. Yebi mwana wana atambwisanga combien de fois na baagence? Ye kutu ko nazelaka koli oyo nga nazelaka mpa na ye eza akufa batindela ngai mpe. Awa bato ya tembe basili. JB Service yango oyo Jose Baida ayebisaki yo awa eza te batindi oyo ezomonana te awa soki batindi bozwi koli na bino mbala moko papa mbala liboso yango oyo tozwa koli ya poto banda mwana kenda atuka JB Service Jose Baila ntango bebe kale ayembaka bapesaka nkombo ya mapasi mpo namonaka mpasi bapesaka nkombo ya bayila mpo nayilaka bato biloko na bango aza na raison biloko ekomi na Paris bazalaka na mingi ya kotinda me lokola JB Service akoteli bango na Paris Jose Baila akolemba bakolia bana Paris Aye na kati ya Union européenne eza na moka na lemba awa sikoyo nayebi te vieux Chaka ngai naomona babiloko awa oyo osomba babiloko osombela ngo nango babiloko boye ba prison sika sikoyo ezakende prison. Okende prison epai ya Bercy mwana. Oui. Ah, ça va. Oh, ça va, ça va. Ah, oui, pesa la posada, posada, ça va. Ah, ok. Pepsoda, ça va. Bon, oui. Ah, yo pe partout. Moi, nous sommes là. Tango na koloba susu. Ko kosa diomi. Ah, ya Metiola, oui, vraiment kosa diomi ya Metiola en tout cas que moi so kuti ngawa, moni que tango koloba susu. Ah, voilà, yo na maka non non non. Moni sans danger, zali likanisi moko normal faut soutenir yango. Moni que Bessi aza aza moninga na biso vraiment yango moni ke oyo ya biloko original hein. Nango ah eza biloko ya ba original ah kaka nde ezalaka ba original donc namoni oyo osombela Bercy mwa biloko Pepsodent ba poudre mafuta ba parfum donc na minute oyo okende deya prison pour que etikela Bercy mwana. Alors na remercier mingi vraiment diaspora parce que surtout bango moto batu oh Brigitte Anani amoni nde alati te. Ça c'est Roberto Cavalli tala koloba oh là là en tout cas yango balobaka ke Chaka Congo yo olingaka biloko ya boye mpo oliaka mbongo trop. Non, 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 non. Brigitte Anani vraiment que merci na moniki nga diaspora vraiment Betty tobaka vérité ne déjà kombo na mpudu msimuki tokoya po ntango tosala émission na yo ntango azomona biso boye déjà azobongisa déjà koli na biso mais soki opesi merci te faut merci quand même Dominique Yemana mosaka na Londres vraiment que faut bokende epai ya Brigitte Anani na Vata Vata na scène na Paris wana nganda 3 étoiles ekofungwama na le 14 avril ya Kasomo mais napesi kisi kisombe tapis blanc le 7 avril ya Kasomo na Bruxelles vraiment que émission ya lelo tokodécouvrir mebele parce que okozwi nga na prix élevé vraiment que moni que on fait beaucoup de choses mbongo te d'abord l'amour oyo ya nini na remercier Mishonoka impesa ko ndombasi mutu na yo que diaspora batikaka nga te ezo mpandre ma moke moke bazalaka nango en tout cas non nayebi biso soki tokofanda nayebi te okofanda parce que tokutani na yo mais nga na olinga nanu na bandeko nyonso bozolanda biso partout dans le monde entier na Congo Promo Télévision. Je vous salue et je vous souhaite bienvenue dans ces numéros, donc dans ces nouveaux numéros de votre émission News de Kin avec moi Betty Masengu. Donc eza surprise car ane na ye na nga na boutique nazwa na nga ba rouge à lèvres na nga ba fond de teint, ba parfum, moi ba bomonaka eza na ba biloko ya kitoko awa vraiment na Union européenne na lemba super ngwanzu te aza biloko ya poto mpo nga nakotaka awa, bomona. Par ma grande surprise, nakuta mpe na vie na nga vie Chaka Congo aye kosombela Bercy mwana biloko amemela ye na prison. Jean Bilongo, tokofanda na biso hein? Tofanda pour que tobeta na mwa masolo mpo makambo yango mpe ya Bercy ti sikoyo toyeba te tokomi wapi. Donc merci beaucoup et topesi vraiment bambote ebele na ye moko donc papa Jean Claude mwana Mputu. Donc ye azalaka na loboko pete na kati ya London wana, parce que toza awa bisika tokosala émission. Nga nayeki na nga kosomba na nga mpo nga nayaka awa mpenza, ah, donc bafond de teint, baparfum ya original ya poto en direct de London. Donc sikoyo vieux Chaka mpe donc Oh, aimé, oh, za aimé mpe azoya. Ah, ona bango baza ozu nini? Jean-Claude Mwana Mputu atindeli yo, abina pesa o eya lokola bacadeau. Wow, en tout cas. Mosaka ta bandeko, ah, otai na nga vraiment. Papa Jean-Claude Mwana Mputu va, merci que biso oyebaka, merci, eh, Brigitte Anani, vraiment que Sandra Bumbale Bumba tala na mokili soki omona niveau oyo Nzambe alingi. En tout cas, Papa Jean-Claude Mwana Mputu apesi mama Blandine Ndongala. Oyebi ke eza injustice ya vie na ngai, papa Jean-Claude Mwana Mputu, donc mama Blandine Ndongala, oyo eza injustice. Tala kaka vieux Chaka ebela babiloko ya kitoko bo, bachemise, balacoste, mais Beti Masengo azwa eloko te. Donc mais j'ai confiance, nayebi ke nga mpe ntina sisa émission nazwa mpe koli na nga, donc esala bien makasi. Vieux Chaka, nde tozoloba tout à l'heure là, olobi ke oyo osombela Bercy ba parfum nde na omono, ah, oyo eza Pepsodent, hein? Pepsodent moko original, hein? Oyo ya poto. Sikoyo oyo osombela yango na baparfum omemele na prison. Sikoyo likambo yango mpe ya Bercy toyeba te, mpo eza bato mosusu batuna yanga mpe Beti Masengu, toyeba suite ya Bercy te. Suite na yango eza ndenge nini? Parce que yo odefendaka baartiste. SPFAC, mama Sylvie Kabeya, lokola mpe ozoya mpe Beti Masengo yeyo mona azotia na bato moko. Mama Sylvie Kabeya azolanda yo bie, azoya joye azolo 12 Dani, oyebi Dani Tsunami Bokombe azokoma mpe 12. En tout cas que merci mingi que les producteurs les plus beaux de la diaspora, Gilles Ntsana, Gilles Ntsana wana mpe bato na ngai nazopesa yo ya sir Johnny Lopez, Johnny Lopez, Cédric de Tokyo, Dani disciple na Kenya kuna. Il faut tobongisaka baterrain déjà, apôtre Clovis na pasteur Johnny na Rennes, vraiment que mama Clotilde, vraiment fondation mama Clotilde, merci. Ekaba besi vraiment que Nzambe asango asunga biso. Besi likambo ekwei ekwei, parce que bato ebele olanda émission tosalaki na ndeko Mike Lokamba, bato ebele basiliki ke Tiaka Congo ozwaki Besi na téléphone ouvert nini makambo ebele. Non, c'est quoi? Omoni babengo nini, rumeur oyo ebimaki oyo Besi ase suicide na Makala. Il fallait kaka nasengi bolimbisi, bocomprendre moto mpe na faute na ye. Ntango ozondima faute na mokili eza malamu te. Richard Mbata, moninga na ye wana, koribima samedi oyo tokozala wana. Après wana wapi? Na Khartoum, na Ngiringiri nde tozala wana. Vraiment que Dominique, non, Dominique ye mwana mosaka na Londres, l'homme unique pièce. Nani bazwi charge ya corps wana ya maître Richard? Famille. Ya Bercy? Non, oui, famille ya Bercy. En tout cas toremercie bango, en tout cas. Badédommage mpe famille wana. Tokende malemi, bakuna nanu motu nanu, les deux familles bakosolola, bayebani, ba bacamarade bayebani très bien. Mais nga souci na nga d'abord, c'est des artistes. Ndenge nazokende Makala oyo, tokende kotala ndeko na biso, mais soki Makala yango susu na ekuta bato ebele, ndeko Eliezer mpe. Eliezer mpe kuna na kati ya Makala. Donc te ye fo opesa, omemaka chemise moko wana kitoko, opesa ndeko Eliezer. Ah, en tout cas bon, ça va. En tout cas mo Eliezer ya moto na biso, vraiment ke tokima moke mambo ya Besi mwana. Eliezer, vraiment ke nakopesa ya courage, vraiment ke oyo ekwei ekwei, elingi olakisa comment le pays eza kotambola. Vraiment ke naza indigné, hein, na cas ya Ozolandela mpe ndeko Eliezer? Eliezer azali journaliste, eza secteur na biso te wana. Gede butu ya journaliste en danger. Yo défendre kaka baartiste. Ezala na cahier de charge te. Biso ntango komokanda ezala concordance moko te, le fond. Non, Eliezer nete ntango amona na Makala ya koloba, ah, Chaka Congo mpo bon, c'est un combattant qui, malgré bafingaka ye collabo nani boye, ah, vraiment bon, de toute façon il faut ndima kaka nyonso tu bapo ndimaka biso. Alors tosuka sango ya Eliezer, ntango tokosita émission toyama ya Besi. Alors nga souci na nga, c'est d'abord koamener baartiste ba soutenir ndeko na biso, parce que 18 ndeke saka koseka te. Mira Kembe na Bove, Brigitte Anani, toseka te amwani azwi. Non, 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 toza de cœur avec Bessi, parce que na makala wana vraiment problème naza nango nana Tony Bodi ya kati, naza na sentiment na mise moko ya BCBG. Mais normalement il faut ezala mwa masungi, mwa makoki. Ntango tokoloba ah, ye kosenga mbongo, mais non, oyo ezali association evivaka na badon na balege, ndenge diaspora mwa moke moke bazwaka Pichusu de Lausanne, mwa moke moke bozwaka Pamela Mosasa Balibi la Grande, mwa moke moke botindaka wana, yango edaka ngaka. Mais et même les artistes ne sont pas conscients na oyo nasalaka. Mais de toute façon ngai natala nzela na ngai, natala vision na ngai, nalingi nini. En tout cas lokola kobima samedi, kuna dimanche nde après là on va voir, parce que même ba artiste, parce que nasololi na Kofi, nasololi na Kofi, nasololaki mpe na Wasekwa oyo nasololi, oyo nasololi ke basusi bango mingi ezali d'abord ko honorer mémoire ya Richard Mbata. So bakuni nano nde toyebi ke non, tokoki kobanda badémarche. Vraiment que c'est ça. Awa nazolongwa, awa nakende to nakuti na Lemba, naza na Union européenne, papa Jean Claude Mona Poto. Voilà. Merci beaucoup. Je pense John Loubi à l'exceptionnel Money Exit. Oza déjà ya kosepela o comprendre très bien pour botuna kingai makambo Bercy et comme na niveau nini Esther Mumbana na Colorado wana, ma belle la jeune de Pichuna na kati France. Salutations déjà à vous. Salutations aussi à Pierre Arnaud Pombo na États-Unis, champion KM Nora Bana Blaise Kava Igwe na Kenya. Ba salutations ebele na bino. Voilà. Mais eza na eloko mosusu, vieux Chaka Congo, kande tobeta masolo yango ya Bercy mwana. Otoloba tout à l'heure là corps ya maître Richard, mpona bandeko botunaki biso nano bakundi te, vieux Chaka apesi biso vraiment oyo ezali information sur que samedi oyo de ezobima, bakuna dimanche tozala wana mpe na compte kaka ya Congo Promo Télévision mpona kozwela bino baélément, bomona ndenge nini ekoleka enterrement ya maître Richard. Voilà. Mais eza eloko mosusu nayokaki bato balobi ke Moto moko azoluka wana, aza moto moko aza fani wana, abenga yaya moto moko aluka mbangu mbangu, aya nano, aya vraiment ke ah voilà, fusa moke moni. Na biso en direct, akota na ye mpo eza nango émission. Voilà, kota na yo papa, mbote hein? Ah, mbote mama journaliste, hein? Voilà. Oyo eza Betty Masengu na émission News de Kin na Congo Promo Télévision, monde entier bazolanda biso. Tomoni yo mpe oye kaka nde ezalaka kovisite vieux na biso Chaka Congo. Je sais pas eza problème nini, surtout bandeko baolanda biso bakokoyeba. Bon, merci. Ya liboso napesi bino na merci na ndenge boyambi ngai. Eza mpe brusquement. Bon, nayaki nakuta na vieux Chaka Congo oyo azali artiste ya danger, oyo alobelaka makambo ya peuple, surtout mingi ya baartiste, et puis makambo ebele ebele. E naza sûr ke boyebi mama Marie Louise oyo Wendo ayemba, no? Boyebi ye? Bato ebele bakanisaka akufa, mais nzoka nde azali en vie, azali en vie mais avec beaucoup de difficultés. Avandi sikawa na hospice Bolingo Kiwanuka na Kingabwa Madrandel. Alors soutien eza te. Mama wana boyebi ndenge nini azalaki célèbre na mboka na biso, mais vraiment azali délaissé, vraiment abandonné. Yango wana nakutanaki na vieux, lokola ye alobelaka mpona bato, ameka mpe koloba pour ke baoyo bakoki koya nati na soutien mpona kosoutenir hospice to mpe kosoutenir mama wana, parce que difficulté eza makasi, bazovivre na condition moko mpe oyo ezali désagréable. Alors donc yango toye koloba mwa moke mpona yango. Merci beaucoup. Eza déjà news pour na bande kozolanda biso. Je me bien la prochaine émission ensemble avec Vieux Chaka. To kita vraiment dans terrain. Donc bisika oyo maman Marie-Louise oyo penza papa na biso Lou Wendo Kolosoy ayemba. Kalosoy. Ezaka Kalosoy. Eh tika oloba boye ezaka ne bongo. Mpesa ko ndombasi mpe ko ndombasi. Ah mulima basa, mulima basa. Il faut moni faut avoir histoire. Kombo ezalaki Kalosoy. Bende mindele mpona kotanga kombo ezalaki eh, batie Kalosoy mais Kalosoy. Mais en tout cas akopesa déjà numéro contact parce que ezali homme de veillard parce que ngai nayebi ngai ndenge Mobutu alobaka tia motema na ba beret vert ngai atia motema na ngai na diaspora ntango mosusu apasa émission oyo bako aider mama Maluisa na hospice otuna mpe numéro ya contact. Voilà papa na biso numéro ya contact mpo toyebi que bato ya mbongo baza ebele na monde entier ba diaspora bango vraiment ba soutenaka surtout makambo ya boye bakoki kozwa yo na numéro nini so baza na besoin ba aider mama na biso bakoki kozwa yo comment et puis un dernier message et puis na quelques salutations. Numéro ya contact ezali 081 44 08 916. Oui, 00243 81 40, 81 44 08 916. Mais le responsable numéro 1 ezali le responsable numéro 1 ezali père Anaclet Mbungu. Ye nde moto azali kosala ke hospice wana etambola mwa moke ndenge wana. On apesi mama Benedicte de Sar, évangéliste Placide Koyitila, papa Gilles Max Masia, papa Mosengo mpo na bolingo koswana wana eza na ntina moko te. Omoni ke soki bandeko na biso bazalaka na esprit ya kala wana ya koswanaka, soit babendaka ata mosusu ba buzz, eza kitoko te. Ce sont des responsables. Il faut quand même makambo mosusu totiyaka na neti tala bato kwa biso bazalaki koswana totika nini, mais en tout cas napesa bandeko na biso wana ba père des enfants bapesa bana exemple eza kitoko te ke tout le temps baswanaka eza kitoko te. En tout cas vraiment ngai na kopesaka ke faute na ba bino bato ya presse, surtout bino bato ya internet, bolingi bato baswanaka bafingaka mpo babonganisaka ba vie eza kitoko te. Mais ce sont des frères, en tout cas ezango kitoko te. Po tozongela papa 80 ans na papa Lutumba oyo tiaka Congo na sepeli makasi vraiment ndenge papa Lutumba akokisi 80 ans wana, en tout cas na esengo makasi. Mais Betty Masengo, je crois Brigitte Anani ozolobisa trop bato lokola Robert Cavale ezolobisa trop likolo vraiment ke na vata vata ekoyinda le 14 vraiment ke papa Jacques Mwana Mputu, je crois surtout azala soutenanga mingi. Betty, yo tobandi ngo lelo te, tobandi ngo lelo te. Soki bazali congolais baki na vision makasi nde balengelanga makasi. Na répétaka likambo yango, Tabu Ley de son vivant ba décoraka ye te. Ngai nazwaka initiative ya projet Le Congo rend hommage à Tabu Ley. Ngai nazwaka initiative ya koluka balabala ya Tabu Ley. Lelo tozwa tomba ba ekoma avenue Tabu Ley. Mais mama tango na bandi projet wana ba politiciens ba récupérer yango. Mama toki na guerre na kitiketi na parquet. Marc Tabu, et Marc Tabu nde apekisaka ve tala boye soki kosasi boye papa. Mais na remesaka mwana Isabelle jour J na hôtel du Fleuve Congo na mort circonstance. Eh, mama Claudine la reine, mama Claudine fondation Claudine, mama Claudine alobi soki tokomi niveau oyo c'est artiste en danger, ba répondaki ngai. Mais likambo ya Lutumba mama nakobanga motu moko te. Vous comprenez, hein? Nakobanga motu parce que quand je crée babengi yango na français na balakaki droit d'auteur DPI, droit de propriété intellectuelle. Motu moko apesaka makanisi wana te. Ngai moto amonaki papa Lutumba, ngai papa 80 ah, pa, kasi kitoko mona papa Willy, papa Willy Tafari on apesi mbote bazali ndenge kozwa ngai ah, kate kaka makambo kaka ba fête ka bino parce que tout ça de bientôt c'est en novembre 20 ans ya Pepe Kallé nga bino to perdre ba biloko ebele ba Wendo ba Kallé Jeff ba Nico mais de guitare ya Franco, guitare ya Franco sina wa sango soki ekenda Brazza. Mais biloko faut histoire ya lobi génération future bayeba eloko nini nde nazo likanisi kotuna guitare soki ezali. Ouais, guitare ezali ngambo guitare tometa na chef d'état après apesa pe mi pe misa pesa yango na misa kiti des arts po ekenda musée nationaux balabala même showbiz wana ngai moko mutu nasali ba négociation wana mama. Mais soki nayebisi yo monsieur bapesa na mboa bapesi nga na ndako wana ba remettre nga 7 billets kaka 7 billets oyo ya entrée ata transport te ata mai ya komela te vraiment de toute façon. Wana jour ya fête ya anniversaire ya papa Lutumba. Showbiz, showbiz. Ba maman, omoni hein? Euh, olingi ya basani bapesoni. Ebi ngai nasombaka motuka na ngai na projet oyo nasalaka le cri des artistes. Ngai nakeyaka baprojet, biso oliaka na baprojet na biso, ozomprendre na projet ngai neti ngai namemelaki showbase marché, ozomprendre, emona mpe efutami. Epi Papa Lutumba chance kaka na concert wana bapesi motuka sika, motuka sika ya sachet mpo namemaki événement na showbase. Ale mpe bapesa Chaka Congo voiture. Voiture te, en retour. Epi ke eloko esanga passe mingi na showbase wana où les responsables showbase alobaki voilà idée ya Papa Lutumba oyo nalandango na TV nanga natema kata salle, mais naboyi kobebisa feti. Beti Masengo nga natiaka i, natiaka i i a a ndeko Elezere wana mosusu bakangi na makambo ayemi oyo nazoloba, ce sont mes droits, nakokende mpe na justice parce que j'ai les épreuves oyo bapesi ngai 7 billets, bapesi ngai 7 billets, pourquoi so nasaki eloko moko te? Bon, Nzambe kaka atala kaka epeyaka mayele. Meme soki omoni me kote Papa Lutumba olanda mingi, Papa Lutumba alobaka mingi pa afandaka mai etondaka. Ngai moko nakomi mikanda ti pa ministre Thomas Luwaka banda kokire kote ya Lingwala wana pa quartier Papa Lutumba afandaka ntango mosala naosala mpona baartiste ma retour. En tout cas diaspora wana émission, en tout cas s'il vous plaît bacommentaire botiaka tanga biso na se wana, boyebaka nanu boza na wana monde moko évolue, hein, babenga yango nini, boza na vie moko ya malamu neti kolia premier eza kobela. Mais biso awa ngai alobi carrément, ce sont mes idées, il faut naliaka na baidée na ngai. Babenga yango DPI, droit de propriété intellectuelle, ezalaka na pourcentage. Mais Nzambe kaka oyo ayebi oyo nasali. Papa Lutumba ayebi, mais ngai Papa Lutumba nabengaki bible de la musique congolaise. Dieu merci, lelo akomi avenue Lutumba Simaro, avenue oyo moto apesaka yango gouverneur de la ville, mais oyo aye différent euti ba chef de l'État direct atindi mibeko à partir ya mikanda. Naza na mikanda wa oyo ngai nalobaka na maloba te, moi nalobaka na maloba te, j'ai le document oyo natinda mikanda oyo signé artiste en danger Chaka Congo. Voilà, merci beaucoup. Yango meme ozwaka élément moko oyo premier ministre ayambaka biso na biso soki susu ozwa déjà. Alors ozwa na omonaki ndenge bayamba biso pa ya premier ministre Bino Tshibala na Papa Lutumba, balanda élément wana, omona Papa Lutumba alobi ke non, asa en danger, ça déjà memo. Mais bato mosusu, bato ya mauvaise foi, même nalobaki faki te na Braza, bayibisaka kaka idée lelo bake Braza de toute façon ke ezopeyanga mayele. Mais en tout cas nazobanga na motema moko ya malamu te, ezo comprendre na regret, hein, vraiment ke mishono ozo comprendre epesa kondo mbasi ozo comprendre kosa diomi oyo ya metiola ya meti ya Londres, vraiment ke esanga mpasi mingi likambo wana. Mais tokotia yango problème, tokotia yango problème te. Esengo ezalaka nango ntango otuni mama, totoloma papa ba déjà nakende ba mama Amazone, Amazone, ah, papa Tiaka Congo bana koma mikanda nga mama nazwaka telefone ngr, allo chef, ndenge nini? Ah, mama azona dossier, viens to mama Amazone atika banzela, toketi na primature oyo bamonaki image pa ndeko no Molokamba. Mais mama Amazone 48 ezalaki mingi, azwi solution. Ntango wana premier ministre Bino Tshibala azalaki moto asala intérim, papa José Makila, il a signé le document ya mama Amazone. En tout cas mama, bon, nyonso kaka napesaka Nzambe merci kola bautilisaka ngai, oyo akopesa apesi, oyo akolinga neti alingi nde te, parce que basusu bazocomprendre te, ekoma kope na yo. Ndeko na ngai, association c'est permis, neti fondation Jean Claude Mwanamputu, c'est permis dans les lois, ozomprendre. Soki osali exemple idée na idée na yo, exemple obimisi exemple nzembo na yo, neti bango lotu basala banzembo bamaya mabele alele na nzembo, neti ngai nakosala nakocreye ke ndenge na créaka qui des artistes tozwaka 150 000 dollars na présidence oyo balokelaka ngai. Ntango nabimisa idée wana, il faut nalia nango quand même, nakende mpe na ndako mpe nasombi ntango mosusu mwa congélateur, neti napeta mosusu ntango mosusu oyaka na ndako lakisa bakiti oyo ya ndako, c'est mbongo Papa Lutumba Simaro ntango akendaki, ntango abelaki, suite ya intervention nasalaka. Donc je crois que ndenge nalobeli yango, bato oyo bacomprendre comprendre, nakosala yango problème te. Mais. J'ai des regrets, j'ai des regrets. En tout cas, merci beaucoup. Biso to comprena musala oyo vraiment vieux Chaka Kongo asalaka ezaka musala mo makasi. Eh, ba oyo ba comprenaka te nde balobaka bilobela bomona ke na moi makasi boye moto azo penser aya kozwela Bercy ba biloko ke etale na prison alongwa wana kende soki kotala mama Marie-Louise oyo bayemba epai ya voilà. Piéton. Ah, piéton lisusu. Piéton. Ah, Nzambe. Te wana ive nayebi ke kare ya. Eh, po oyebi ke oyebi eza na eloko moko te olingi oloba eloko nini natika ono yo oloba après nga na oui. Diaspora nayebi olinga nga mingi bolinga te mwana okufa mwana ba lutumba abi opesa nga ntango naza vivant diaspora bolinga mingi bozwa solution wana nazala na motuka kitoko nazalaki na kisila na kitoko Kaka mokolo matanga nani ya Tati fungola ebungaka ngai mutuka ezonga mitraille nayebi ke diaspora bozali papi maibelanga Patrick Otinga Patrick Asiba partout bozali dans le monde Mira Kembi na Bovi partout bozali na bosangana en tout cas ah, dia, wana lancer message na diaspora ngai natiaka vraiment elikya na ngai na diaspora moyen de transport nazangi moyen de communication camera bureau nayebi ke parce que awa l'etat na biso mama nga namona bato mitema mabe lokola l'etat congolais te. Oyebi ke ozala pe na ba idée bien vie est-ce que vous ne pensez pas que un jour eza pe parmi ba projet d'avenir ya artiste à danger nde outi oloba tout à l'heure là que guitare ya papa non ya Franco ekenda Brazzaville Bokosala mwa eloko moko boye te ezala cadre kaka ke neti ba bilamba Pepe Kale bazo expose yango wana ba guitare wana ya papa Lutumba Simaro o neti ba bilamba tout ba artistes na biso balataka bo expose yango neti na mwa salle moko ya exposition pona ezala lokola lieu moko ya tourisme pona ba ndeko na biso ya libanda mboka. Idée wana tozango déjà pourtant biloko ya Pepe Kale c'était ça l'idée mais il faut des moyens yango moni ke Soki l'etat congolais a comprenaka vision na ngai, on devrait trouver beaucoup de pistes de solutions na makambo ya sans danger. Mais nayebi ke avec Dieu to se décourager te. Mosusu kokamwa kaka pa saka Congo yo olelaka mingi yaka boye olela nini non laissons le temps au temps. Avec Dieu nous vaincrons. Avec Dieu nous vaincrons. Totia nyonso mabondeli. Pasteur Gilles Max Masina nayebi ke nyonso na maboko ya Nzambe kaka nayebi ke ya molimo basa souci boza nango de bureau bo ezala ba matériel ba moni sikoyo neti ngai nazalaka motu moko ya biyoma il faut ezala na caméra faut koloba bato te maloba te mais lakisa biso image image eza te zo comprendre que partout le monde bozali ke bozwa problème ya Tsaka Congo na motema eza obligatoire te nga eza l'association association evivaka na ba don na ba leg moni tala lelo nanga nalaki salite tala sapato ah, mwana azwa azwa veba limbisa ngai na Olivier Chara lelo le roi saper donc sapato ya kitoko pantalon bien chemise ya bien amona bien très propre hein, très bien habillé wana eka Obama o comprendre hein eka Obama vraiment merci namoni pe mama na biso Espefac Sylvie Kabe azo koya azo na biloko na ye oyo Dominique Kiele mwana musakata na Londres oyo ça c'est Brigitte Anani Nganda Vata Vata 3 étoiles le 14 avril koyinda na scène kuna Anani oh, Roberto Cavalli mbali mosusu naza na vie na nga ko ndenge nazomona yango vraiment na nga simba simba ngo kaka mama ya mapamboli ya mapamboli mosusu bazomona yango non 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 bandeko esengo eza na ngai ebi ke soki bakosala ba don ezalaka mpe esengo ni surtout diaspora mama eloko moko balanda ngai eloko moko bien na poto vie ya pasi ya vie ya pasi moto abimisi motoki na ye ya pasi abimaka ntango mosusu 4 3 heures du matin atindi yo elamba atindi yo sapato atindi yo chemise atindi yo 10 dollars non faut dire merci donc yango tu ah yo émission yango mabanga mais non bato wana naza reconnaissant envers bango c'est grâce na bango nde Jean Claude mwana mputu Jean Claude mwana mputu beti masengo yeyo tozalaka tina vraiment papa Jean Claude mwana mputu ah, donc beti masengo olela talaka ebela publicité promotion ya espace Union européenne na Lemba super en face kaka ya hôtel Indépendance donc biloko ya bien za wana j'ai confiance wana déjà naza ya kosepela mais vieux po tokoma tokomi deja na suka émission hein tokabwana un dernier message tokoko retenir nini na émission ya lelo retenir eloko moko boye Chaka Kongo aza na regret ya makasi. 80 ya papa Lutumba Chaka Kongo aza na regret. Yango bato ba retenir. Chaka Kongo akolia na mayele na ye. Akendaka na ndako. Moyi mama Betty Masengo encore monsieur la diaspora. Banda diaspora récupéra ngai. Va la transfert, mama va la transfert. Mama va la transfert na bosanaka yo te. Nakenda so na ndako artiste moko te bapekisa ngai papa soki ona besoin totindela mwa mbongo ya fufu oliaka mwa kwanga tokotinda mwa elamba bakotinda en tout cas diaspora balongola ngai vraiment na zone moko ya zone moko diabolique o zone moko ezanga bolingo. Mama, ce que j'ai fait pour les artistes, même bakonzi ya mboka soki ozofinga même sur les documents batraite yango mpe bayebi comment je souffre, comment je me bats pour les en retour pour gagner quoi. Yango wana tozo makambo ya 80 papa Lutumba. Ntango mosusu aloba, ah, omoni mwa ketch oyo na makambo ya Lutumba asalaki, nazwaki mbongo ya ketch. Ezangaki nango te, mais bato balingi Chaka Kongo oyo bayaka bala tongo prière. Chaka Kongo amona pasi, a vivre te, alia kwanga te, amona bisengo te, mais nzoka Nzambe aza ko contourner bango. Vraiment que 00243 81 657 0958 00243 81 657 0958 00243 9 92 30 43 40. Puis soso de Lausanne, botelama, hein, diaspora botelama kaya Chaka Kongo. Nazala fierté na bino, nanga somino stande na lati kitoko boye. Eza bino kitoko kitoko. Eza bino plaisir. Na ki salité, hein? Eh, oka sabote tengama ta. Pas de poussière. Otala pantalon, otala chemise yango, en tout cas diaspora non. Maman, kolo kwanga Lita Bembo napesaka mingi respect na ye mingi. Lita Bembo merci, grâce na lelo bato bayebi ngai. Donc ngai nazalaka jamais ingrat. Jamais ingrat. Lokola tokomi na suka, nayembela tata nanga nzembo ta moke, hein, tata nanga Lita. Tikolo yembela ye nga na des annoncés nanga. Merci beaucoup déjà à John Dubila l'exceptionnel, mini exit. Ba exit belé belé, ba exit pamba pamba. Donc nde na lobaka nzambe nanga pambola yo, apambolela nga pe Esther Mumbanda na kati ya Colorado, apambolela nga la joie Amado Pichuna na France, apambolela ngai champion Kayembe na kati ya Kenya, Blaise Kava Igwe, Merlin Chaleur, Mandoule Barcelone, Frère Michon Noka, apambolela nga pe espace kitoko Union européenne avec Jean-Claude Mwana Mputu, Betty Masengo ozela kaka sepela. Et donc aimé, et donc maman na biso aimé moi ce qui toya yamba batu bien so ye a oza jamais déçu au somba biloko no a otekelo très bien. Et je pense aussi à maman Emily Nzemba, moi c'est à papa tous Pepele Mbetolo, Pierre Arnold Pombo, ye moko mon vieux Ziko Munduti. Merci papa. Tenez des annonces s'il vous plaît. Oh. Misono, mpesa kondo mbasi. Tala beti masengo mama sala ngai. Tala. Te, eza kaka émission. Ah, combien eloko wana? Tiens, laisse continuer. Ah. Bien. Voilà, ok. Merci beaucoup déjà. Merci à Jean Bilongo pour les images. Ve Chaka Kongo azalaka brutal. Nayebi te soko azalaka mungala, eh. Ozalaka mungala? Te, ngai. Ozalaka koni? Chaka Kongo. Eh. Kongo. Chaka Kongo. Kongo ya ka. Kongo Donc, Chaka Kongo wana. Kongo ya ka. Ekolo nini? Ekolo nini? Eh, nga ekolo nga Kongo, Kongo ya ka. Eh, Kongo biso nga ekolo biso toli ba Kongolo ya ka. Ba ko ya se, ka ya se, ya ka ya se, bazo sakanaka na bino, bazo nyokolaka bino. Merci beaucoup déjà Jean Bilongo pour les images, Papa Dav Moubama, les papas de Joyce Davlin, et merci aussi à notre cordon Timothée Piana Serge, à notre DT Christian Mbouy, et merci infiniment à mon boss que j'aime beaucoup, l'ingénieur Rafungi Ndou depuis les États-Unis. Merci déjà à vous tous de nous avoir suivis. D'ici là, portez-vous bien. On se retrouve déjà à la prochaine. Je vous laisse accompagné de vieux Chaka Kongo. Abete la binora moi loro muke kaka, hein, na mémoire ya Yemoko Lita Bembo. Et moi, je vous retrouve très prochainement. Merci, bye. Juda, mwana mama. Bato nyonso bato na ngai, bato nyonso bato na ngai, bato nyonso bato na ngai, wapi Betty Masengo? Juda, mwana mama. Ye mama, oh, zonga mama, zonga, zonga, zonga Juda. Zonga mama, zonga, zonga, zonga Juda. Zonga mama. Bonjour. Vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas. Abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que...